Fait, par rapport ya makambo oyo nga nasalelaki en tant qu'artiste, napesaki toujours le même message oyo esengaki topesa. Ezalaka par rapport ya kimia ya mboka, par rapport ya mobilisation, par rapport ya sensibilisation ya bajeune bakivusien. On doit pas toujours tozala kaka na bato baobebisa sécurité ya mboka. Tozalaka tu na côté oyo opesa kimia na mboka. Ezalaki oyo message nde napesaki na public. En fait, biso population lelo tosepela, puisque tobandi kosenga ke po il fallait festival esalama. Bato moko boye balamukaki, balingaki koboya festival, et puis maire de la ville azwaki décision moko ya koboya festival, et puis le maire de la ville amizongeli, alobi ke festival il faut esalama, puisque festival ezaka nzela oyo bato nyonso baponaka yango pour que bafaire passer message na bango ti. Et puis biso population, biso oyo toya makoki te ya kodécider awa kaka na festival awa nde tolobaka ke il faut kimia ezonga, il faut ke amani ezonga. Et puis biso tosepela, puisque bato mosusu oyo boobina, bato mosusu boosola mpo na makambo ya mboka, bato mosusu boosola mpo na kimia. Et puis biso tosepeli lelo, puisque festival Amani ezalaka ete bato babina, moment de joie pour la population, mais également c'est un moment de thérapie, c'est un moment de thérapie, puisque oyebi ke ville de Goma toka na mboka moko oyo esi esubir makambo ebele: criminalité urbaine, attaque rwandaise. Et puis na festival Amani wana nde bato basanganaka. So tosangani nde tosola. Soki olingi osola mpo na mboka, osoli na moto olingi mboka. So olingi osola mpo na nani, ya thérapie ya oyebi ke ministre de santé ye moko alobaki ke plus d'un million de Congolais baobela o maladie ya mutu. Et puis lelo bato basangani, oyo moto aobela lelo abiki déjà. Goma. Lokola bayi mboka bavandi egunda Goma, tozobetama, tozosala mpo festival Amani oyo econtinue, because festival Amani oyo eza festival ya biso nyonso, eza festival ya Bacongolais nyonso, eza festival te ya communauté moko, eza festival te ya communauté ou soit ya clivage politique moko. Festival Amani ezoréunir Bacongolais nyonso oyo bavandi na Kinshasa, oyo bavandi na Nord Kivu, Bacongolais ya l'ouest, ya est, ya nord, ya sud. Tozose réunir na festival Amani mpo toréclame paix, mpo toréclame kimia na ville ya Goma, na RDC. Culture oyo eza ya kosenga kimia na mboka na biso. Culture oyo eza ya koboma te, eza ya kozwa minduki te, mais eza ya kosenga kimia na mboka na biso. Voilà pourquoi Bacongolais nyonso baza awa mpo baréclame kimia wana. Biso tosepela because festival oyo eza festival ya koramener peuple congolais na bomoko.